HP Media, Site Kitoko, HP Media, Sita Gaya, HP Media, Sito Evimba, HP Media, Sito Gaya, HP Media, Hello Amani. Merci à vous, mesdames et messieurs, vous qui aimez votre humble serviteur Nathan Pongo, les journalistes aigles de l'Angola, toujours Oyo Asalara Bino Bilengi Nanenga Mokete, et dire Oyo Akotarana, c'était tout pour nous satisfaire toujours le public au Bamesana Kolanda Biso, Naebi qui est dans le moment Oyo, belé vraiment, il y a des partenaires Oyo vraiment télémi pour nous côté masolo, idéologie Oyo pour nous promotionner ba musicien na biso na kati ya mboka Angola Luanda ko sala promotion na bango alors ko yamba bango na kati ya émission oyo et puis ko à travers site na bino et HP Media abike boss américain Fabrice Tseka na kati ya mikili ayibi mangambo yo pe asi akota kiango parce que yé asenga permission te et puis Mamadou Aricho pe ayibi mangambo yo motema ya Bibi Chamala ba maître Morgal Landu pe maître Formi ba ayibi mangambo ba maître Chano bango nyoso ba signer mangambo yo babi fo ezala bongo na tampongo donc eza danger na ndenga mukete yango wana na grand boulot ebike na tampongo et sengela qu'il faut ayambela bino bokulaka souhaite lesi ba o ba ebi souhaite lesi te aza ancien musicien ya Victoria Eleison ya le leader King Kester Emene ya oyo asi la ko tika biso alors na grand boule nazo saluer Ricardo Ngandanga le grand boss parce que ma solo oyo ezana maboko na ye Ricardo Ngandanga vraiment toujours yamba souhaite les pour na bino merci na site kitoko oyo pesaka ba vitamine souhaite les mbote na biso bokola mbote na tapongo ni santé ouais santé bien affilé na système ka ya cuidado santé PPL PPRD PPL donc on a benza en pleine force de son sont en pleine force pour na ibsa bango bakangaka mo PPT keba moto pe babomba ngo na se ya litukate bacha ngo ga likolo lituka po epela donc mikolo na opela kaka opela na opela na tampongo yo za temo yebi mango so na bi na opela kaka na opela yo pe ozopela samo monda lokola kabose to yo avec moi ngana pela kana mombunda King Kester Mené azaki le grand professeur l'éminent appeli sakanga déjà lobi quand nous avons créé le monde des artistes à notre image ba petit dream team bazalaki ba souhaiter laisser nga ba peli sanga déjà nga basi ba peli sanga na Kester donc nde nazabo moto ezo pela kaka po nga basi ba peli sanga Emene c'est que kabose akosane biso ke ya pela samo te wana idéologie na ye ngai Emene ya peli sanga wana idéologie akabose nga Emene ya apeli sanga lobi ba le bénéfice de qui Ngonda Son, Guy Moller, souhaite laisser Denis Lutula, Azaro, Sampaio, tout marque déjà. Pour tout marquer la longue histoire, tout marquer mboka, nga ba peli sanga déjà. Mais souhaite laisser au ba peli sanga déjà, mais lelo après la mort de King Kester, azoko ko défendre King Kester. Mais ozalaki nako loba kutute Luanda mobimba kao. Omoni bato nyoso la kisabango na concert ko tondi sa sala munene lokola junior amurimi na kimbangu bato batiki ba parler na bango ba yeko yoka souhaite les chante King Kester Emene et Victor Eleison ezan sakate natation na lo bananganse po na yebi ke nazopela et la kisake cuidado ezo ya bien po bato na nyoso tout bazo zelaka cuidado vient nga junior amurimi que je sali motema ya do na flora veut dire vient nga sele moi ne kanga bino nyoso ba joma que je amo na zo saluer iratsomba bino tout na staff junior na bi ke eleki nango bien en tout cas je n'en disconviens pas eleki très bien merci je n'en disconviens pas mais ngana lingi na zongisa au moins sima parce que le King Kester Emene azali sous-souté bino esengeli faut défendre na album veut dire au sali album et simbi ne tozomona bana ya maison mère bazo sala album na bango ezo simba est-ce que nazo kosa to nazana raison bana maison mère ezo simba bon tika bena na bimsaline tina na latana no po na expliquer mambo bien bana maison mère ezo simba to ezo simba pongo na ebisio
ngai au Simba. Na tuni yo bana maison mère. Bana maison mère et Simbi. Banani? Bana maison mère nyonso ezo Simba. Pourquoi? Baké bien. Mais ngana pourquoi? Yango na nazo kendeti. Ngana ebisio eza premier album nanga, premier opus nanga Cuidado. Attention Keba. Mais plein de jours au Bimisaki na 2009. Au Bossani Nzembo na plein de jours. Sans impact les gars na mon pépé. Te wana ngana ko bossa na plein de jours te, plein de jours ezanze moment na mekaki na opinion batala ba. Mekaki. Comment se télé ça capable. Ozo comprendre mais lelo nazo bimis album. Ozo comprendre ezala ba mise belé pe ezala ba na maison mère nyoso te ba mise belé pe ba maison mère ba bimisa ba nzembo pe mo pépé les capé. Donc merci pendant na Big Boss. En pensant na zo pe sombote, boss na ngai Dani Lutumba na oyo salinga mutu moko ko sala te biso tozo ba cours na Sorbonne na yeba comment chanter pentatonique, chanter sourding, chanter soft yango monaki na maîtriser qui tout le monde hein ba mbiaka ba ye tala ba tulokola ba Ricardo Ngananga aye avant de tindu les sili PDG Ricardo Ngananga Big Boss bisiko zale certain na yango yo nayebi ke ba Odette Ngindo bazolanda biso na moment oyo ba Michel Bokobo Michel Miguel Bokobo mesh na Kimbangu bazolanda biso nayebi ke bato ebele ba joindre ndombele le BI veut bibliothèque internationale ba David Bikuta bazolanda ba bosso kito panda chala na kati ba lukapa bazolanda bien bon mais nazongi ça parce que na moni oké na ngama ba likolo nga za médiateur na tchaka bale na se na kitsomo muke na se so telesi yebisa na ba public bazolanda yo longwa na Victoria na aneni ozong singana no obondire ndenge petit na ngai le bonheur petit na nga bonheur na ndini makesa lobaka wana petit na nga mbinga dio na ndini makesa ndenga lobaka na Solange qui soka longue jambe ndenge ba expliquer ngai ngana longwa na Victoria te na Victoria balongwa te omoni soki bato bayebisaka yo balongwa na Victoria bakosaka yo mutu nyonso akota na Victoria longwa te. OK merci parce que idéologie na bino ezalaka bongo na changer question pour bino tout na basampayo na yamba sampayo na kina direct na RTVS abetaka oyo zo betanga siko zela na corriger na changer moi forme ya question vous ne faisiez plus partie ya groupe Victoria. Quand c'est mais nazo expliquer on a Victoria balongwa raté zaika moi ba stage ba période wana ya ba 2002 via zo kende Zenith biso to stage kaka na idéologie Victoria branche moka Victoria to ko sala Dream Team Dream Band na ba Gimoler na ba Sampayo après to zongi lisuna 2004 na zowe via tala stage to utaki yango via monika stage est valable ba petit na ngai bo défendre bo beti ba utezi bo beti ba nzembo ebele bo ya to kende kanfufu to ke kanfufu to bouleverser kanfufu na 2004 premier orchestre autozoa dollar belé na vie ezaki na kanfufu ezaki ba biso ba souhaiter se ba zorebela ba Cedar Rankura ba Mulos Canto ba petit na nga ba Magastar ba Douce Malé hein donc tozaki équipe wana vraiment ya soudé ya Victoria auto bimisaki ba enterrement ba ni pobiso to sala kaka to bimisaki ba enterrement et bouleverser kanfufu tozongi allez wenza ba mouvement komi ko landa na sime komi ko kende na lunda omoni nde na sola na yo na minito na minito lunde zo zelanga danger po ba yo ka nano comme nano kuna tezela na to ke no malembe siko na 2004 wana tilelo mais na yebso na Victoria mutalongwa te wana orchestre descendance orchestre wana pezaki ya kesterte zayana il y a des gens nzambeti tilelo za orchestre nzambe kesterte azaki za wapi orchestre tilelo bongo zana nani ozana Victoria Panzana, leader à Koufa et Panzana. Longue histoire, il est le bimarati. Bisayo Victoria. Nathan Pongo. Ozana bibliothèque est menée. Victoria Zandeni. Victoria et Leison à luta continua. Tous les en Angola, on est en portugais. À luta continua. La lutte continue. Donc la victoire est certaine et la lutte continue. Katika ba idéologie wana Patrick Achide na anzi azane d'accord na yote iwewe azane d'accord na yote yebite faut idéologie pananga Achide Patrick Achide you faut idéologie pananga la lutte continue il y a victoire et là ils sont OK Zelanda nous souhaite OK Zelanda banda 2004 tilelo combien d'années bon banda 2004 tilelo aluta continue 13 ans aluta continue oyo na 13 ans oyo
ozaka oyemba banzembo ya kinkese emene mais yo mona kuida douter na émission ko la ça kuida douter souhaitez ozo reconnaître que yo oza parmi les grands mais na yebisi yo oyebi ke il y a un grand akufaka na 3 albums oyebango ça journaliste Michael Jackson a sala combien des albums koloba makambo na te bato babimisaka ba album toa zelo ko mon album ya grand oyo lobby souhaitez c'est kuida du na lobby na yo omoni tozalaka na Angola ba ministère basalaka ba 6 mois lelo na Angola na osa succès mututé il faut que ça la album anthologique ndenge na betaki samedi awa ozomona bato bazoyo ka banzemba keser bato neti badaye plein à craquer na miss na yo vous comprenez donc il faut tout ça la makambo yo et ko s'appelle ça peuple et non au salika mouvement na lioto lobby bo panzani au sali mouvement ba petit belé ba panzana ba miso balonga petit na ngai fabo Fabrigas et certain na yango pire petit akati ba miso balonga pas petit na nga fabo ba sali nini tout indaka bato na ba encouragement te ya ba négatif ibrator asali wana petit na ngai wana pas petit na ngai ba petit palais yo ozambela mino mibale ça yo que tout indaka bato na ba encouragement te nga na félicitaka mutu lokola papa chéri Jibem Piana na félicitaka ye pourquoi asala ba anthologique marga vient na evala etikalaka ata bo pousser yo bité période mo ba banda ko pousser longola bambiaka sala boena zéro omoni biso ba souhaiter laisser toi ba monument to bouger te papa na ozongi so kaka oyaki samedi il faut expliquer mélomane batala nanu au projecteur ngona bilili batala makambo souhaiter laisser salaki bolanda image oyo je sais bien que là c'est pour le plaisir de Adolphe Mouteba, Chilamouina Pinto, Chilamouina qui est en train de nous suivre, et pour le plaisir de ingénieur Betendou Savanoir, suivez les images. Afimiko, mona yarwa, mona ya samajese. Afimiko, zalama yele, na la vie yele loya. Afimiko. Lelaya bakapa eleki balingi pe bazwaka mingi baba mambala kaka ba détournement na mibali ya baninga HB business tala mobali aya yanga nini aya kotungisanga lukama susu nazali engagé ne vala mala cause moi si aza na mbongo me soki aza na mobali te nizali susi ya minkolo na minkolo namoni lelo yo ke bolingo basombaka te nakolela ndenge nini ricardo nga na ngai naza na procès ya sango bopanzaki kenga mwasi na bino nzoka nayebi te wawo soki ovandaka na kiti mpona kiti kwala mbongo yango soki ayo to oza seple représentant mbotika komi kosalama Souhaitez laisser otika kiki oyena kati Angola siko okuta ndenge nini okuta ki muziki bana mai okuta ki na kati Angola est-ce que okuta ba on a niveau nini est-ce que bazo défendre muziki valablement to ezane to faut bazwa sous ba formation ouais omoni na tampongo merci na question ana omoni ndenge na défendre valablement muziki ndenge na auto défendre siko yo na image auto tala musique ndi yango wana bato belé na ba petit belé ba masse belé bo profitaka na ba biso ba souhaiter les so loka tozana na bomoy pour mener à ozonga soso te biso ndi to kolanda ye profiter na ndeni bazo ba formation tone biso ba tozwa cours ya solo ba souhaiter les se bazo ebela ba sampayo ba Gimoler ba Eric Masudi wana côté na biso na Sorbonne soko kei na quartier latin na université na bango kozwa ba Fali Poupa ba Jordan Kousa ba Soleil Wanga ba nani soko na ba viva la musique ozui susu na ba masa na ba Sam Chintu na quartier latin ozui ba
Bama Sebele, Bamodogo, Baza Ebele. La maison mère au Kuta, Serge Mabiala, Ferregola, au Kuta, Badjani. On a un professeur, on a expliqué, on a un grand professeur. Le rôle va souhaiter laisser. Vous comprenez? Et puis, ceux qui ont créé dans BCBG, Barrio Bazaliwana, Bamoukena Bazaliwana, docteur Kibens, docteur Rachan, Bazaliwana, Bogis Mompema, le mina professeur. Il faut que vous ayez une image ici, ma bobu la bien. Vous avez un côté, vous avez un frère métier. Pour un frère métier, vous avez un jeune abino bogoma au kendelelo, vous avez un kukuta, vous avez un boulot. Vous comprenez? Pour na ba makamumoko ba fertilité. Vous expliquez nga makamandule na ngola makamandule zaika nga na masananga pauvre babi andonga chokoro. Lelo babi akenda. Nazaka na nganza mabe po ye mutabande ko produire côté auta na école na ye. Ye mutabande ko produire na université na ye à quartier latin. Nga na produisaka ka yanga. Aluta continue toujours. À part babi ndinga daye do etika na onka yo. Wana baza tozalaki deux. Babi andonga chokoro bisiko kenda misa. Si les longs masana on a la douleur. Vous comprenez? Pour na perdre l'élément. Vieux nabiso le grand professeur Azalaka awa. Samangwana. So ba petit balingi ba kenda kozwa cours via daina nute. Via zalina no. To kuta na kakuna to kenda kozwa ponga pe na bénéficiaka et pas vieux na tilelo. Ba vieux ba émené ba bande ko respecter. Il faut to respecter ka Jibin Pianaloba respecter les gars qui ont vaincu. Vous comprenez? Les gens comment on sanga, oyekoli na yo kosa kosa, oyekoli na mo faire mo boye. Okutape Luciano Mobulu parce que à l'époque c'était des musiciens au bazao yemba banzemba mangala au bayebaki na monde ya bato mangala, c'était papa na biso na Luciano Mobulu. Luciano Mobulu no makambo te. Pourquoi? Il y a un grand prêtre en Angola, il y a un danger, il y a un niveau, il y a un Kanza, Luciano Mobulu, niveau, il y a un vieux Nabiso, Awilo Longomba. Donc, quand tu as Luciano Makambo, tu as Biso, tu as Kisasa, tu as. Donc, tu as un pauvre Babia. Luciano, grand prêtre, tu as un Makambo. Vous comprenez, tant que tu as un Makambo, Babia Kenda, tu as un Moko, vieux, on a pas un conseil. Pour babiso ba souhaiter laisser to respecter ba Luciano Mobulu to respecter ba vieux Samangwana nga so na affaire moko bona kendaka tie pa Alex Fumunti na ashram na ke kune pa ya Fumu bendele drapeau ya mboka na ke kuna na kutani na Luciano ndeni ni vieux te petit na nga otambola boyo tam lelo ba petit bazana ba respecter yo bimbula nga na participer na premier album lelo 20 ans on a participé à mboka na grande école et pas qu'un kesser menea yo yemba yonani to kuta ba malembe chant to kuta ba tuloko la ba mabusele to kuta ba grand biaka bazalaki ba cartouche vous comprenez mais en parlant nano tozana on a day biso ba victorien tozana day vient na biso chando akufi bipolina fulu auti kotika biso vous comprenez talana no ba niveau na biso tozana day yango moninga na olo bananganche après avoir que père de King Kesser Menea to père de lisusu inconi ya Victor Eleison bipolina fulu autotika bisolobi vous comprenez yango moni to respecter la musique pour musique respecter biso et respecter bino ba journaliste et respecter peuple faut respecter musique botika ko pesa ba opportunité na n'importe qui mutuazo ça la publicité à ferré Firaza grand yozo ça la publicité na ye outakuna muta ça la publicité ya wera outakuna muta ça la publicité ya Kingani Songolo Pakala outakuna biso wana na zo ça publicité fait bango mo ba miyebi biso to salaka lipa na biso to sali omoni ne lipa kovadize ezaki baka 200 ba ça publicité baka 200 eza ba to ba salaka na baka 200 neti ngai nazo sala publicité ya evala po evala za immortel akodayaka te ti lelo ti nga souhaite laisser na kobota pe yanga akodayaka te yango monaki na tondisaki mukili awa yango monaki image e sepelisi tala neti image ezo sepelisa batu lokola ba image ezo sepelisa mutu lokola Fede Mbongo sek Fede Mbongo mokonza bilele Fede Mbongo patron des patrons image ezo sepelisa batu lokola ba mapunzo image ezo sepelisa batu lokola ba Sundai Sundai image ezo sepelisa bango
tu le benana no marambo ya nani parce que tu na posa yo moko suzo ça la ligne na yo et tinzamba ko benga yo ba petit les sous ba koya na sima ba komi pe ko yemba souhaité lesi yango to ça na posa est-ce que yo zo bula ngoti oh mais so na bula gete na sala Cuidado ndeni na komi déjà na 4 clips sur 7 pour Cuidado ils en a 7 titres générique moko na 6 opus na sali excusez pour na bana ba oyo bazana ba pays lusophones et francophones Cuidado ba yebi yango te yango limbola yo moko Cuidado ezali na portugais na français ezali attention na linga les ali keba na komi na 7 titres na komi déjà na 4 clips na sali déjà clip ya Maison Jodabia na sali clip na ye déjà ya Mama Tete Bokongonia o na yembi Jean-Paul Elese na kati na sali déjà clip ya Sek Didi Finzoni pardon Duku Duku na sali déjà clip ya Siandongala na sali déjà clip ya Nzembo na yembelaki mère nangai donc na komi déjà na 4 clips et puis soki bato baye bakate na 7 titres pourquoi na Cuidado ngana botama série 7 naza 7e ma famille na botama na 7h du matin na botama na 7e jour dimanche donc domingo donc naza penza elembo ya 7 soki otalipe bien na générique ya longue histoire tango mené ya yela biso ba Varese nange za numéro 7 tala na générique selon la théologie est-ce que vous ba chiffre 7 la saranine chiffologie la chiffologie na théologie zo la kisa accomplissement au moins nzamba salaka mukili na 6 jours a permis na 7 donc mère na biso abotaka asukaka na aimer 6e na ye aimer 7e nenga souhaiter sa permis vous comprenez donc ngasiko Cuidado eko permis sa mitema na bino veut dire mambo eza somo donc montana ba forme et c'est pas boa pas tel son Mathieu les pétroliers motema falon na kata mabo pourquoi pas Landry les directeurs AFJ tabotale langa mambo donc eza somo nazomo na souhaiter lesi comme si azolinga a oser souhaiter lesi et puis mambo yo zoloba donc mokolo album ekobima ngana tempo na ozongela yo ouais omoni ngana sina oza tuna ba joma ke bazali ba ko expliquer ngana oza depuis mboka ngana yemba na sala na ba animation depuis mboka ba maître Shawashi ba yebi depuis mboka na yemba na sala ba animation na ye na longue histoire na reconfirmer yango lisusu souhaiter laisser wana ozodie mbela na ngenge kinke siko na yebi ngenge na yo yango na lingina oza prêt na lobi biso to diembela te biso to yana ininiak ndenge ba fali pupa bayaki na ngwe pa ya mopao ndenge bana mai ba soleil bayaki na ngwe pa mopao biso pe to yana ngwe pa king siko na oyo nga na lingina la kisa ininiak nanga na oyo nga na travaillaka na oyo ba enseignaki nga na pesa bino siko. Merci à Paula Baki Kanganda Lidusu na pesi ba merci epai na bino nyonso boutu kolanda biso merci epai ya Héritier Mvwama na kati ya Congolais merci epai ya Kaskito Moto Pamba merci epai na bino nyonso lo mama iPhone Pidu Bakula le prophète number 1 na pesi bino merci à trop bino bato boutu kolanda biso émission na bino merci epai ba mama nyonso ya Kikolo ba mon gros nyonso ya Kikolo na pesi bino ba merci à trop vraiment to komi na suka ya émission na biso mais tozotika souhaiter lesi apesa ba mbote na ye et puis tozo clôturer na ba vocal oyo asala na kati ya Victoria Eleison pour ba oyo bazo comprendre été bazonga vraiment bato merci à vous mesdames et messieurs. Ndenge andula kayo ndenge yo kanisa katere moniere mokolo wana mama na rompa Mandela bamoni bino na ye mbolekie bozali kozingana ekopi il t'aime Mariana venez oh chérie Mariana venez oh chérie
yeba eloko lamu car Lewis esalaka pasi mingi na motema ye yuyu tumbue na bolingo esengi tendresse esengi boyokanyo ataya otonda bomengo lokola ngumba ya Kongo ya Michel Ngiama nandimi na nga nazanga yo te de jamba basimba nandimi na nga nazanga yo te Claude Makelele Zimakanda bidozer Gimazele EHP Media, Cité Kitoko, EHP Media, Cita Gaya, EHP Media, Cito Evimba, EHP Media, Cito Gaya, EHP Media, Hello,